Mbote mbote balingami mbote bana na nzambe ngama Makiesse Fondation Tosangana na ye lisusu na tongo ya lelo balingami pona tosolola lisusu mwa muke batata mwasi bamama leki bana ya mama Makiesse mbote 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 lisusu ngama Makiesse lelo na ye libino lisusu sango malamu na tongo ya lelo. Oyo ezali koloba Yesu azali nkosi na yuda. Yesu azali libanga makasi. Yesu azali libanga oye ninganaka te. Libanga oye bwakamaka na batongi balingami. Oye ezalaki likonzi ya ndako ya Israel. Tolingi tosolola mwa muke na mukanda ya Amos 3 na verset 1 tina 8 balingami. Temi na biso ya lelo ezali Yesu azali nkosi na yuda. Yesu toyebika azali libanga makasi libanga na ntalo mutu azoloba na kati ya chapitre oyo ezali Amos. Azali kotalisa biso ke nani oyo atindaka biso, nani oyo tokoki koyokela, nani oyo alobaka makambo oyo ezali ya solo pe tosaleli yango bobele Yesu Masiya. Balingami temi ya lelo ezali Yesu azali nkosi na yuda. Liboso ya Yesu profete moko te aleki na nguya na baprofete nyonso ya Israel. Balingami Amosa azalaki muyuda nzambe atindaki ye pona koloba na mabota zome ya Israel. Mabota zome oyo babengamaki bana ya Jacob. Haleluya. Bible ezali kotalisa biso ke kobanda na mboka na Egypte balingami Yesu Masiya abimisaki bakoko na biso na bowumbu ya Satana. Poete Egypte ezali diable balingami. Peut-être na tongo na lelo yo na ngai pe tokutami na Egypte. Esengeli tobima na Egypte toyoka mungongo ya Nzambe. Yesu azali koloba na biso. Yesu ki alobi nanu te balingami. Profete moko te atelemaka pona aloba. Na yango tanke ye atelemaka pona aloba. Nde ba profete bazwaka nguya ya koloba. Ya koloba maloba oyo Nzambe atalisi bango. Balingami siko na miniti oyo yo na ngai toyokelaka profete to toyokelaka Nzambe. Yesu apona bato na Israel. Balingami aponaki bato na Israel. Pe Israel na bozangi botosi balingami. Haleluya kino na mokolo na lelo. Efutaka niongo ya masumu. Likolo ya kozanga botosi balingami. Na yango biso ba Israelite. Tozali kofuta niongo ya masumu balingami tongo pepokwa. Tozali kofuta niongo ya masumu. Niongo ya masumu tofuta kabalingami. Ezali louange pe adoration. Esengeli tokota na kati na louange. Esengeli tokota na kati na adoration. Esengeli to benga mabana na bolingo. Balingami bana na Nzambe. Esengeli to pusa na liboso na Nzambe. Poete soki toko pusa na liboso na Nzambe. Nkembo na Nzambe. Eko zala likolo ya bomoi na biso. Yangwana profete. Alobaka te soki Nzambe. Alobi na ye eloko moko te. Yesu apona bato na Israel pona kosala mosala na ye. Soki Nzambe alobi te, profete moko te akoki kotelema na Israel. Profete moko te akoki kotelema na kati na eglise. Profete moko te balingami akoki kozwa decision na esika ya Nzambe. Azali kopesa biso ndakisa balingami ntambo Bible lobi alobaka soki ntamba ganga kasoki amoni moyini na ye. Balingami yo pe linga otelemaka. Soki olingi okumbisa Nzambe. Soki olingi wa adore Nzambe. Oya zali na bomoi. Esengaka oloba. Me soki Nzambe atindi yote balingami. Esengeli ozalaka na kimia. Poete mwana na Nzambe alobaka pamba pamba te. Poete mundimi ase reservaka. Poete mundimi atambolaka na kimia. Poete mundimi ase
asalelaka oyo nzambe alobi po ete mondimi atambolaka na kobanga nzambe, po ete mondimi atambolaka na mibeko na nzambe balingami. Soki otambolaka na mibeko na nzambe te, kobanda na mokolo na lelo, molingami mwana na nzambe, yebake nzambe aza likolo na nyonso. Yoka mongongo ya nzambe, mutu moko te balingami na tongo ya lelo akoki kosala oyo ya lingi sa volonté na nzambe. Soko otambolaka sa volonté na nzambe, soko osalaka misala sa volonté na nzambe, mukolo moko balingami okokweya, mukolo moko kondima te, mukolo moko kobambama na mabele. Yango wana Bible ezali koloba profete azali mutu ya koyoka nzambe. Profete avandaka nie soki nzambe azali koloba, matoi na ye ezalaka ya kofungwama pona koyoka nzambe, pona koyamba liloba na nzambe, pona transmitire na bana na nzambe. Balingami bino bato bozalaka ozali kokende kotuna profete, profete nzambe alobi nini. Yango wana tozomona ba profete ya lukuta babimi ebele, bazali kokosa biso. Na tango yo kei kotuna profete, profete akoyebisa yo wi nzambe alobi na nga boye, nzambe alobi na nga boye. Profete akoyebisa yo masonge po ete oyo azali koloba na yo ewuti na motema na ye te, ewuti epai ya nzambe te, ezali maloba ye ayoki te, ezali maloba oyo ye azali kofabrike na kati na monoko na ye. Balingami, ntambo moko te gangaka soki emoni eloko te, ntambo agangaka soki amoni eloko. Eza lokola biso bana na nzambe tosalaka mosala na nzambe soki nzambe alamusi biso, soki nzambe aningisi biso na pongi na kufa, soki nzambe asimbi biso na loboko na ye na nguya, soki nzambe arekomande biso, tozala rekomande balingami, tozala rekomande na telekomando spirituel, na telekomando ya Saint-Esprit, na telekomando ya nzambe. Toyoka mongongo na nzambe, mitema na biso ezwa kimia, mitema na biso ebatela kimia, mitema na biso etambolama na nzambe, makanisi na biso na nzambe, nyonso ya biso na nzambe, nyonso tokosala na nzambe, totia elikia na nzambe, makambu na biso nyonso totalisa yango nzambe. Ndeko na nga mwasi oyo yo salaka volonté na yo, keba mokolo moko okokweya. Alobi soki ye nano alobi te, ntambo atelemaka te. Soki ya lobi te, ntambo asala keloko te, ntambo aninganaka te balingami. Apesi biso image ya ndeke, ndeka kweyaka na mutambo soki batie mutambo, nyama kweyaka na mutambo soki mutambo ezali. Balingami soki mutambo ezali te, ndeke moko ta kokweya na mutambo. Soki pasi ezali te, balingami tozomona biso bana na nzambe tokoma tango pasi eye obandi koluka nzambe. Me soko ozali na bisengo, ozali kolia, ozali komela, me Bible elobi na biso esengeli toluka nzambe na butu pe na moi, na tongo na pokwa, na tango ya pasi, na tango ya bisengo. Balingami toluka nzambe, nzambe aluka biso te, me biso toluka nzambe. Haleluya. Profeta azali monoko ya nzambe, profeta alobaka pamba pamba te, profeta yokaka nzambe, profeta asengaka discernement, profeta asengaka sagesse, profete asengaka mayele na nzambe. Tala sagesse Salomo asengaki na mukanda. Haleluya. Il y a un chronique. Alobaki, donne-moi les sagesse. Pesanga sagesse nzambe na bomoy. Pesanga i sagesse. Tala libota Israël. Baleke bele. Na kokotambu sa bango te. Pesanga sagesse. Na yeba ko dirige bango. Asenga ki sagesse na nzambe. Asenga ki sagesse na nzambe. Balinga mi bana na nzambe. Tambo moko tatele makana volonté na ye. Ndeke moko takweya kana munyama. Na volonté na ye balinga mi. Niama moko te. Haleluya. Kanga makana mutambu na volonté na ye. Balinga mi bana na nzambe. Esengeli to zela volonté ya nzambe. Esengeli to yoka mungongo na nzambe. Esengeli to yoka o nzamba zali koloba. Esengeli to tala oyo nzamba lingi. Makolo na biso evanda kimia. Minoko na biso evanda kimia. Minoko oyo ezali koloba poala poala. Ezali kobetisa biso mabaku. Balingami na Proverbe 6 na verset 16 à
19 Bible ezali koloba biloko sambo oyo nzambe alingaka te esengeli tomibatela. Batela munoko, batela miso, batela matoi, makolo atelemaka balingami. Apesi, haleluya, makolo tango abandi kotambola. Apesi mitindo na matoi, apesi mitindo na munoko, apesi mitindo na miso. Balingami matoi azalaka zoba, matoi ata miso amoni te, matoi ayokaka, matoi amemaka, munoko alobi esengeli tomibatela. Profete moko te ya Israel abandaki kopesa message soki nzamba apesi ye message te. Melelo tozomona bamandona ebele balingami, bamandona babimi balingami bazali kosala catastrophe, bazali kozwa ba message na makanisi na bango. Biso pe bana na nzambe lelo tobungi tozali kotambola sa discernement, sa mayele na nzambe, sa molimo na nzambe. Tozali kosala oyo mitema na biso elingi. Bana na nzambe esengeli tomilengela, bana na nzambe tomilengela. Pe Bible ezali koloba na biso bato mibale batambolaka te soki bayokani te. Eske si bomona diable na nzambe batambola nzela moko? Si bomona diable na nzambe badialoke? Si bomona diable na nzambe bazosala esika moko? Si bomona diable na nzambe soki otangi ba livre ya antikriste okoyoka makambo ya nzambe na kati ya livre wana. Balingami bana na nzambe baponami ya Yesu Masiya esengeli toyoka mongongo na nzambe. Toyoka kanani balingami esengeli to trompete ebeta na kati na mitema na biso, ebeta na kati na mitema na biso. Nalobaka bomengo oyo nzambe apesa biso ezali bomengo ya tango nyonso oyo totambolaka na yango butu pe na moi balingami. Tosimba bomengo nzambe apesa biso. Ndeke moko takoki kokweya na munyama soki munyama ezali te balingami. Munyama wana emitiaka yango moko te. Munyama wana ezali mutu atiaka yango pona nyama kweya, pona ndeke akweya. Balingami yo pe mwana na nzambe pono yeba kobatela kondima na yo esengeli oluka nzambe. Poete nzambe atia deja munyama pona yo na ngai. Poete nzambe pona biso pona kosalela ye, pona kopusa na liboso na ye butu pe na moi balingami. Totatola nzambe wana azali na bomoi. Totatola nzambe Israël. Totatola nzambe le Dieu tout puissant, le Dieu créateur, le Dieu de gloire, le Dieu d'Abraham, le Dieu de Jacob. Ye wana tokoki kotambola, ye wana tokoki kobelela. Soki mutambo ezali te balingami munyame kokufa te. Soki Yesu azalaki te mundimi azalaki alingaki azala te. Soki liloba ezalaki te ngai na yo lelo tolingaki toyeba liloba nzambe te. Yangwana balingami tanke liloba ya nzambe ezali esengeli to plonger na Bible, esengeli to pusana na kati na Biblia, esengeli to tanga makomi ndenge Josué 1:8 azali koloba. Esengeli to tanga makomi to banga mutu te balingami. Esengeli to se plonger, esengeli to medite makomi butu pe na moi. Livre ya mibeko balingami to buaka yangana na minoko na biso te. Haleluya, to simba kondima na biso, to bima na masumu balingami. Des fois masumu ezali kozangisa biso lola, masumu ezali kozangisa biso kimia. Balingami bana na nzambe esengeli to pusa na liboso ya nzambe. Soki toko pusa na liboso na nzambe, toko mona gloire na nzambe. Mais soki toko boya nzambe, toko mona toujours mikakatano. Eko yela biso na kati na mabota na biso. Soki mutu ajalite, haleluya, nani oyo akokumbisa nzambe? Esengela kito zala, haleluya, esengela kito zala balingami. Kolinga teke mabanga engumba mela nzambe tanke yo mokelami ozali. Linga osanjola nzambe wana butu pe na moi. Linga okumbisa nzambe wana tango nyonso balingami. Linga opambola nzambe wana tango nyonso. Linga ozwalo nzamba azwa lokumu ke yo muto zwa lokumu. Topesa gloire, topesa louange, topesa
adoration epai na nzambe. Topusa na liboso na nzambe. Yesu azali nkosi na yuda. Moko ta kokoka na lokola ye mokolo moko. Alobi aza kaka ye moko balingami. Yango alobi soki bolingi bokumbisa banzambe mibale, malamu tika moko olanda moko. Landa Yesu oyo azali na bomoi. Landa Yesu oyo apesaka kimia. Soki mutu aza deja na mutambu, nani akolongola ye na mutambu? Balingami yo oyo kangama na minyololo ya Satana. Yo oyo kangama na minyololo ya Satana. Luka elongi ya nzambe obika. Luka nzamba kangola yo. Luka nzamba simba yo na loboko na yo ya munene. Pambola ka nzambe butu pe na moi. Bondela ka nzambe wana ya Israel. Mokeli ya likolo pe na se. Oya sala nyonso ezali na yango balingami. Boya masumu balingami. Kima masumu musika. Yoka mongongo ya nzambe. Mongongo ezalaki kobelela yo. Yoka mongongo ya nzambe. Motema na yo pesa yango na nzambe. Pesa motema na yo na nzambe balingami. E ozwa elonga na bomoi na yo. Zala profete ya libota na yo. Koluka teke ba profete baya kokosaka yo. Koluka teke ba profete baya kokosaka yo. Balingami tele masala musala ya nzambe. Tele masala musala ya nzambe. Kotala profete te. Kotala pasteur te balingami. Koyoka nano makamba libanda te. Yoka nzambe. Yoka maloba ya solo. Totambola na molimo a discernement. Molimo a discernement. Ekopesa biso elonga. Tokosa mingi balingami. Batindika biso. Tokweya balingami pona kozanga discernement. Me lelo nzamba yekoloba. Lelo Amos alobi na biso. Toyoka bele mungongo na nzambe. Me mungongo ya bato na mokili oyo te. Oyoka ka mungongo ya nani molingami. Oyoka ka nani balingami. Lelo tokoma koyoka ba pasteur. Oleto yoka nzambe. Lelo tokoma koyoka ba prophète. Oleto yoka nzambe. Lelo tokoma koyoka ba mama pasteur. Oleto yoka nzambe balingami. Amos ayekoloba na biso. Toyoka nzambe. Toyoka nzambo azali na bomoi. Toyoka nzambo asala likolo na se. Toyoka nzambo atambola kabutu pe na moi. Elongo na biso balingami. Kelelo nyonso ebetaka soki babouge yango. Kelolo moko te kobeta soki babouge yango te. Na Psaume 150 à partir à verset 1 tina 5 Bible lobi. Totombola ba instrument nyonso. Totombola ba ngongi bisanzi bambunda. Balingami to ya kwa adore nzambo azali na bomoi. To ya kwa adore nzambo azali abongili masanjoli. Nzambe oya lobaka pe bato batosi. Nzambe oya lobaka balingami. Soki nzamba azali koloba esengeli matoi na biso ezalaka ya kofungwama pona koyoka mongongo na nzambe, pona kokota na kati ya adoration, pona kokota na kati ya louange, pona kokota na musala ya nzambe. Que notre Dieu soit loué balingami. Nzambo azali na bomoi. Nzambo abongwa na kati akotika la kobongwa na mokolo moko te. Tobeta bakelelo balingami na bapasi tolanda Yesu wana. Alobi bapasi ebele yela kabiso. Soki ya tindi pasi te, pasi moko te koya. Soki ya tindaki liloba te, liloba moko te lingaki ezala. Soki ya tindaki bomoyo te, bomoyi moko te lingaki ezala balingami. Soki ya tindaki kufa te, kufa moko te lingaki ezala. Balingami nyonso ekelama na nzambe. Mibeko ezali ya nzambe. Esengeli totambola na mibeko ya nzambe. Bana na nzambe esengeli totosa nzambe. Esengeli tolanda Yesu Masiya kino na bomoi na biso, kino kozonga na ye. Balingami mwana na nzamba botamaki. Mwana na nzamba yaki kosala. Mwana na nzamba kufaki. Mwana na nzamba kabamaki nekuluzu. Mwana na nzamba kundamaki. Mwana na nzamba sekwaki. Mwana na nzambe tangwa sekwaki amataki. Ye wana sikoto zelaka kino na mokolo na lelo. Eske yo zelaka profete to zelaka nzambe? O zelaka profesi ya profete to zelaka profesi ya nzambe. Bana na nzambe to sala keba. Bana na nzambe to fungula miso. Bana na nzambe to bomba bomengo na motema. Bomengo na motema ezali mbongo ya libela oyo Jesu Christe apesa biso. Haleluya.
nzambe azali na bomoi. Soki nzambe atindi profete te, mutu moko ta kofungola monoko aloba. Totalela molimo na nzambe, mebo mutu na biso esala te balingami, me nzambe azala kati na biso, nzambe asala kati na biso, ezabo mutu na biso te kosala, mebu nzambe ezala kati na biso, pona totambola na banzela ya kimia. Bamama boya tosangana, bamama boya tosangana, bamama boya tosangana, baba na lisanga ya bana nzambe. Lifunda Makiesse eponi mutu te, baveve, bana etike, bendikapin, o baba Yesu na lisanga ya bana nzambe. Balingami na pamboli bino pe na pesi bino mbote, bao balingaka mama Makiesse na pamboli bino, bao pe balingana na bango mama Makiesse te, moi je vous love. Ngalinga bino mingi, bolinga te, ngai nazala na problème na mutu te. Na pamboli bino, journée malamu nzambe alola pambola biso balingami toyeba ke maloba ya Yesu epesaka bomoi, me maloba ya baprofete nyonso te mutu eutaka epai ya nzambe. Tika video oyo kokuta bino na bandako na bino bopambolama na kombo na Yesu. Amen.